IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Donc nzembo oya matisa ki biso avant lobela biso message ezaki mbeka ya mutu ya nzembo papa le moloto oya yemba ozali mbeka oyo tobonzeli nzambe. Donc nzembo wana ezaki ya mbeka ya mutu ya. Donc le Seigneur Jésus-Christ aza mbeka na mutu ya. Est-ce que papa tuninga no question? Est-ce que ngai na yo oyo eza le Seigneur Jésus-Christ tuninga no question? Est-ce que ngai na yo tozo reconnaître que le Seigneur Jésus-Christ azali mbeka ya mutuya? Est-ce que ngai na biso toza ko reconnaître que le Seigneur Jésus-Christ a mi pesa mbeka pona ngai na yo? Est-ce que toza conscient na yango? Soki ondeko na ngai ozo reconnaître mais mokili mobimba bazo reconnaître yango te. Abi bazo reconnaître te que ngai na mi pesa mbeka. Ngai na mipesa mbeka ngai mbeka mutu eza ngai le Seigneur Jésus-Christ wana zoloba bongo. Beneme abi awa balingi bazongisa lisusu ba sacrifice ya banyama ebongo mbeka o ngai na mipesa ki mbeka o ngai na mibonza boyebi mbeka mutu ezali ngai. Alobi nyama o ba okende kopesa na ba temple wana peuple yanga pe bakokende bele ebele. Abi moyina longoli bino mayele alongoli bino bolingo na ngai bi alongoli biso mayele aveugle biso même si ba oyo bayebi makomi keza bongo bakokende kuna bakokende kopesa mbeka wana bakosomba banyama bake kopesa bien-aimé dans le Seigneur. Abi bato wana bakobosa na ke yenda mipesa apesa amipesa ki mbeka ya mutu ya pona biso bien-aimé. Abi tellement ba changer makomi ba bongolisi makomi bien-aimé. Batie oyo ezali ko sepelisa bango vérité bazwi ba bombi bazwi lokuta babimisi. Bazo sala oyo ezali ko sepelisa mokili. Oyo siko ezalo bela partir ba pasteur. Ba pasteur bazo sala oyo zo sepelisa mokili. Bazo teya mateya oyo alingi apodi mateya oyo alingi oyo ko sepelisa mokili. Po ba pesa soki mabonza po azwa quelque chose. Do bazo sala oyo bango balingi bien-aimé dans le Seigneur. Bazo sala lisusu volonté ya le Seigneur Jésus-Christ te. Abi pote biso batu tolingi mokili ta eza lisusu te. Alobi na so banga baloba na obota na mwana mususu yo kene na so kokeni. Na kosala yango te pona yo. Na kosala yango te papa na ngai na yo alingaka loba bongo. Yalobi nani na kati na ngai na yo bien malingaki andima souffrance oyo le Seigneur Jésus-Christ andimaki nani soki na ta wana na likolo mutamona na kite na sa mai mutamona na kite na mabela mona na kite siko na ta na biso oyo nani yango alingaki andima yango nani bien-aimé leo tokomi awa le Seigneur abandi kolela vraiment aleli abiki qui s'est trouvé digne tona ngwa konzima peuple ingrat. Le Seigneur a moni que tozaba ingrat bien-aimé tozaba ingrat otozo koka même pas ko reconnaître ko lobata merci na musalo salaki ne kulusu arracheta ki ngai na yo arrachete peuple ya mokili mobimba masuma ngai na yo amemi humiliation amemi balia famille amemi a libérer ngai na yo bien-aimé. Abiki metoko ko reconnaître en côté. Yako Bible lobina Isaïe 53 qui a reconnu la chaîne qui vous édifie. La chaîne qui vous édifie. Shalom peuple de Dieu partout dans le monde iska bozwami na pesbino mbote na kombo na Yesu Christ. Ezanga évangéliste Linda na eli sous kopesa bino message eza très important pour na peuple de Dieu tolanda yango na bokebi nyonso tout bien-aimé dans le Seigneur. Avant topesa message tozotika mama oyo na maboko ya Nzambe tobondeli. Père de gloire notre Dieu topesi merci nkolo mopesi na makoki. Merci pour na ngonga oyo permettre que naleka na peuple na yo
Éternel notre Dieu, l'Esprit Saint, na sengo fongo l'entendement na biso to recevoir message oyo pe to sosola yango na kombo na Jésus Christ. To mettre en pratique, Éternel notre Dieu. Mon sang tout longo l'incrédulité, longo la malcompréhension, longo la nyos te kotia barrière, te kotia barrage na message au par le nom de Jésus. Mon sang tout libérer mi tema, afin que to recevoir yango to considérer yango pe to tiango na misala na kombo na Jésus Christ makila na bomba biso bande konyisu bakolanda pe bako partager loboko no yanguya ezali kolona bango pe protection na likola mabota nyonso tout na kombo na Jésus Christ nde tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, na yeko sa message oza très important. Toyoka yango pe to considérer yango. Eloko nini oyo ngai na zo remarquer eza nini? Ki ndenge tozo pesa ba message boye e komi batu to komi kozwa yango lokola habitude. Nde tozo yoka ba message tozo yango habitude tozwi yango, toyoki message to négliger na biso. Ba miso pe ba o bazo considérer bazali, mais ba oyo baza ko négliger mingi bazali. Souci ya Nzambe ezali souci ya le Seigneur eza que toyoki message oyo to considérer yango pe to tie na misala. Bien aimé, pona kozwa message oyoka mokonzi ezaka facilité. Esenga biso ba sacrifice po tozwa message yango po aya kolobela biso. La biso tozwi message yango bien aimé to ko pesa peuple de Dieu. To considérer ka message ainsi dit l'Éternel. To considérer yango to tiango na misala. To comme ça ngo habitude s'il vous plaît. To comme ça ngo habitude parce que ezangolo pe faveur oya sali biso na temps ya suka na temps d'histoire otozwa to yeba ba révélation to yeba mabomba mi oyo biso to yeba kité. Yango l'air eza révélé bo eza pona ngai na yo. Pourquoi? Parce que Bible lobi o eza caché eza réservé pona le Seigneur ye moko. Mais o eza révélé eza nde pona ngai na yo tozwa conscience. Ce que ça que to bongwana, ce que ça que to changer, ce que ça que to sala nini to sali par rapport à message o biso to zoyoka. Mais to tika négligence. To tika négligence bande konanga. To yoki message mita la zwa réfléchir non na message yo yoki. Banda ko examiner yango parce que Bible lobi to examiner toute prophétie. Examiner yango ceux qui ont moni que ça convaincu na message yo ko négliger yango te zwa ta kaye koma quelque part et ko sunga yo na mikolo ezoya. Na minute le Seigneur zo tali sa biso ba makambo ezoya bien aimé dans le Seigneur. Ezo senga ngana to zwa connaissance pourquoi? Ceux qui osent déjà conscient ya likambo ezo ya l'air ezo yo koyeba ndenge ni ya agir vis-à-vis ya likambo wana. Mais ceux qui oyebi eloko wana te le likambo wana ezo ya okoza na position te okoza na surpris et pe koyeba ndenge ni ya agir te. Yango la le Seigneur azo ko pesa biso message eza pona tozwa conscience to yeba ndenge nini ya kosala vis-à-vis makambo la kokoma na yebi ke likambo bozo ya déjà naza déjà au courant que likambo bozo ya na kosala boy na kozongisa boy. To tika négligence le Seigneur alingi biso mingi par son amour, par sa miséricorde, aza ko révéler biso makambo, azo révéler biso makambo bien aimé, yango ngai na yo bien aimé, tozwa conscience to tiango na misala s'il vous plaît. Amen. Voilà tozo leka la message na biso. Lelo nazo pesa deux messages. Na pesa premier message, l'air aussi là na kota na deuxième message, na web sabiso ke na koti na deuxième message. Tous les deux messages c'est important. Je vous en supplie bien aimé dans le Seigneur to landa ngoti na suka pe to partager yango pona esunga pe ndeko mususu ndenge sungi ngai na yo. Amen bien aimé. Tozalaka na susi wana ko partager mingi maloba ya Nzambe ke biloko ezanga tina o mona mutatie azu mutakala na naye atie na ba YouTube na ba réseaux sociaux tozozwa rapidité ko partager yango eloko kuto eko suivre biso biloko okuto ezo mema implicité na ba âme na biso tozo partager yango mais maloba Nzambe surtout yoki tozana kilo ya ko partager tozana kilo ya ko partager bien aimé to tika habitude wana to partager le banzam parce que nous ozo partager ozo bénéficier ozo participer na kati évangélisation tika nzambe apambola bino ba obo partager ka ba obo zo commenter nazo tala ngonyo surtout naza au courant ya nyon surtout nzambe apambola bino bo continuer na obo zo sala bible lobi o azo sala malamu a continuer ko sala malamu. Amen. Donc yo o sala malamu partager ka ba message nzambe
ozo commenter pour na fortifier ndeko oyo atie pe message nzambe na lola amona bino ozo ndima yango za ko pesa position na yo na kati ya ba commentaire nzambe amona bino nzambe na lola amona bino toza ensemble na kati ya corps de Christ. OK pour na message. Le Seigneur zo lobela biso likambo ya foi. Abitango tozo bima totikaka kondima na biso na maboko ya nzambe. Loba Seigneur que je laisse ma foi entre tes saintes mains. Lobi Seigneur garde ma foi. Papa lobi tango nyonso tuto bibonzaka pa ya Yahweh. Totikaka kondima na biso. Bien aimé clé eza kondima. Soko za na kondima te ezo oze loko te pe kwa oza na bénéfice moko te de la part du Seigneur sozo ndima ete. Amen. Si kondima eza te kati na yo. Yango Seigneur na biso tout moment atango nyonso totikaka kondima na biso epai ya Nzambe. Amen. Soki tozotika kondima biso maboko na ye ya banda kolakisa biso nzela bien aimé abanda kolakisa biso nzela tant ezokoma mabe makasi tant otokomi deja eza mabe albima na monde spirituel makambo ese bandi ya mabe makasi que non bana nzambe ba o bazoyoka pe ba message te ba ozala surpris dango le Seigneur alobi makambo ese bandi na monde spirituel nyonso oya lobaki ba message na pesa o makambo biloko akolia o makambo nyonso pese bandi déjà mambo biloko olia na ba mboka na biso neti biso a France ese bandi déjà bien aimé na oke na ba rayon biloko ezate donc yo pende ko non o sombi biloko te eza juste un rappel somba biloko tia na ndako le Seigneur aye ko loba par sa grâce asali ngola lobi po na temps duré ya biloko ekosala une crise ekosala biso pendant 3 ans plus de 3 ans lobi plus de 3 ans ndeko na ngai esiko zali somba biloko tia na ndako somba pena biloko ebele par rapport yo moko ebineni bozali nombo boza ndenge bo utilizaka somba biloko tia na ndako nzale zo ya plus de 3 ans ozomona ebi mboka soki ekoti crise po se rétablir ezalaka facilité somba biloko tia na ndako. Le Seigneur le baiser bandi parce que nyon se bandaka spirituellement. Papa lobi l'air azoloba mokileza pourri na monde spirituel et se bandaki déjà. Abi pourquoi zoloba na biso makambo ezo senga ngai na o bien aimé tozala éveillé. Le Seigneur alingi to tambusa malokola ba aveugle te. Yango moni aza ko se révéler na basali na ye pona koya ko solola na koyebisa bana nzambe. Souci ya papa ezake to tambusa malakati aveuglement te. Tozala moya courant ya makambo ya tozala courant ya makambo ezoleka spirituellement na o ezela biso physiquement. Papa lobi esengo na mutu oyo akoyoka pe akotia mona misala. Ce n'est pas encore le temps de regarder la foi de quelqu'un. Oh, il est chrétienne, pourquoi elle fait ça? Ce n'est pas le temps, ce n'est plus le temps de regarder la foi de quelqu'un. Kotala ba art ya batu, ndenge bazo sala, ba bêtise bazo sala na nzela ba internet. Kotala pourquoi bango sala bongo, bango batu basambelaka, bango batu bayebi nzambe, bango batu bateyaka. Pourquoi kotala bakoki sala bongo bien aimé ce n'est plus le temps ya kotia kondima na biso likolo ya batu to ya kotala ko tester kondima na biso et pas ya batu bien aimé ce n'est pas le temps le Seigneur alobi ce n'est pas encore le temps de regarder tout cela et c'est important te na moment oyo et important te sinon kondima ya ngai na soki tozotalaka batu ndenge bazosala ba réalité ezoleka na mokili oyo bien aimé kondima ya ngai na yo ekokweya abi ce n'est pas le temps ya kotala kondima ya bakotala batu pourquoi azosala boy pourquoi azosala boy ya sambelaka ya tangaka bible ya teyaka pourquoi ya kende kwa agir boy kondima na yo ekokweya sokomi kotala ba réalité o ezoleka toza na temps du soir temps de la fin il faut makambo nyonso ekokisama pona parole ekokisama malobelo mamaki ekokisama yango moni ke ezosalema yango ngai na yo bien aimé dans le Seigneur lokola ba Eli ya Nzambe to talaka bango te to
tia kondima na biso na ba réalité o ezoleka te to garder kondima na biso o toza nango yo oza na bon chemin continuer na bon chemin o yoza nango garder kondima na yo soki ya koya eza ye eza yo te yo simba kondima na onde koya te. Pourquoi l'ennemi azosala bongo azobimisa ba makambo na pourquoi po aegare bana na ngai na pembeni na ngai aegare bango aegare ba âme ya nzambe azosala pour bongo po na ba âme ya nzambe ezala égaré ba âme ya bana na nzambe ezala égaré. Alors je vous dis comme un père avec ses enfants azoloba na biso comme papa na bana na ye azosola na biso bien-aimé dans le Seigneur azotalisa biso réalité. Le Seigneur azotalisa biso ba makambo tozomona eza ke soki mutu nano abukami te neti basala nzambe baobima pressé oyo ke non ayo abimi lelo alingi kaka mimonana asala boye azongisa boye soki nano aleki na cour te nano abukami te eloko ni ya malonga kobimisa produit nini ya kobimisa abanda okende kala kwa mupepe okuna esali bwakei azoyeba te abanda kotourner azosala n'importe quoi yango moni ke ozomona mosali na nzambe azosala n'importe quoi mwana na nzambe otamisa banda kotambola kobanga nzambe lelo azobanga su nzambe te eza cause que non aza mire te afandisami na makolo te po ayekola donc asimbami na nzambe te yango moni ke azali kosala bongo. Yango papa lobi na ngai na yo tokeba na moment oyo tokeba na temps oyo eza na bato mosusu banda kolandisela ngai na yo maloba leya bazolandisela maloba yo ozoloba eloko te baloba moyo oloba eloko eza te yo nde mosantu te babanda kosala tu mpoka bamatisa okanda na kati ya motema. Ntango tozali ekomi temps ya mabe makasi tokeba soki omoni moto azoloba na obongo kanga noka munoko bima na oka zoba koloba eloko te tala eka na misu garde ka foi na yo oyebi eloko nini ozosala balobaka moto abatami yo aleki yo na mayele omoni bien-aimé dans le Seigneur. Donc papa lobi moyini atie tous les 4 coins atie ba piège tous les 4 coins pona ba santu pona ba yenge beni atie ba piège bana nanga atie ba piège bokeba netamboli na biso tokeba netamboli na biso tokeba nelobeli na biso wana zoloba bokeba netamboli na bino bokeba nelobeli na bino. Le Seigneur alobi tozala prudent donc eza likambo ya conscience donc ngai fona zwa conscience nayeba ke l'ennemi na minute oyo atie ba piège partout ezosenga na ngai nazala prudent nabatela munoko na nga natambola nekenge natala nekenge ba réaction na nga na contrôler nyonso tu ya vie na nga environnement na nga na contrôler yango. Le Seigneur alobi sous que non to parler na bana na biso to lobaka na bana na biso to sololaka na bana na biso bakoluka biso bakomona biso te me bakoya kozwa bana na biso donc to sololaka na bana na biso mingi. Papa lobi to lobaka na bana na biso na tango nyonso ke soki mutu azotumbola yo ezala na école ezala wapi koloba eloko te kozongisa te. Bien aimé biso nyonso tobanda koloba na bana na biso soki mutu abeti yo beta ye zongisa. Mais lelo papa lobi suite ya temps eza mabe eza suta ya kozongisa te eza suta ya kobeta te parce que babetaki yo. Soki omoni mutu abeti yo eza na école kobeta te kozongisa te to bana na biso bavanda kimia bazongisa te basupporte. Abi pourquoi azoloba bongo l'ennemi asopi banvoye na ye partout dans le monde partout pona bana na kati ya bekole asopi okanisa na ekole eza mwana moke nzoka eza mwana moke envoyé akoti de akati ya mwana wana po nini atakika mwana po mwana a réagir la ko réagir afungoli ba porte yango alobi le na oloba ke non atie ba piège pona ba piège na ye pona biso eza yango donc atie ba jeune na ye partout dans le monde. Azosala bongo pona koyeba kozwa milimo bien aimé na minute aza na kanda makasi. Pourquoi? Parce que ngonga na etikali mokie aza suna ngonga mingi te yango mona akomi koagir na palpitation akomi koagir rapidement aza suna ta mingi ta osalela temps ngai na opelo kwa mwana nzambe tosalela temps eza lisusu te bandeko na nga temps eza lisusu te
Ce que le Seigneur a fait, le men soye baba réalité zo leka bien aimé dans le Seigneur, ozala plus kenge que ça. Donc, tant ezali sous-souté. Le Seigneur le dit, ce n'est plus le temps que bana na biso ba kende ko sakole na baninga parce que to yebite muninga nini camarade nini. Tozo mona bango na misu spirituellement, il y a des choses qui se cachent. Donc, ce n'est plus le temps que ya bana na biso baza na ba camarade wa yena ndaku. Oh, atmwa na nga kende ko la place boy. Bien aimé to tika biloko wana, ce n'est plus le temps. Batela oyo zanango. Papa lobi kadia pemba ngonga na etikali mokie azana posa ba mazwa ba mebele ba kende ko passer na ye elongo ba souffrir na ye elongo donc ngonga na etikali mokie yango moni azo sala bongo yango wana tindi ba jeune na ye partout. Bien aimé papa lobi to ebala ko keba to ebana ko bondelaka pona bana biso tango ba okende classe to bondelaka en plus auti ko la kisanga lisusu que bato o bazolia banyei kuna bien aimé dans le Seigneur tozomona bandeko na biso basi bazolia na banyei na bamboka wana kuna bien aimé bango bazolia ngo physiquement mais biso tozolia ngo spirituellement. Pourquoi? Biloko tozosomba eza déjà ya kobeba, biloko tozosomba eza déjà banie tozolia ngo déjà toliaka yango déjà na biloko o tozosombaka biloko eza ya kobeba. Yango le Seigneur alobi na biso boye tozwa huile d'olive totiaka na minoko tomelisa bana biso to déclarera que est neutralisé dans son melisa mwana nga huile d'olive peut neutraliser va o mesa bongo utiliser huile d'olive tombola ngo likolo fongoli bouchon bonde lobi papa huile esalami na maboko ya mutu mais ndenga na tomboli boye na lingi eza transformer eza so esala na maboko ya mutu te ma ekoma o euti epai na yo tango naza ko utiliser ngo esalema eza na puissance et agir puissamment. Amen, bien aimé. Ozo sala ngo nyonso tu na kombo na Yesu Kristu. Ozwi huile d'olive o bonde pona ngo tiango na munoko ya mwana. Olobi kindoke kota te déclarer ntake mama oyo kangi na se kanga mi likolo. O fongo na likolo fongo mi na se. O déclarer que mwana oyo kindoke kokota ete. Soki muta mabe otie pe na mbunzu na elongi. Soki muta mabe alinga s'approcher na makanisa mabe pona mwana na nga makalista e bongwana ekoma malamu na kombo na Yesu Kristu. Alobi toloba lisusu ke papa longola bana na nga bakamarade ya mabe bazalaka na bakamarade ya malamu bazalaka na malamu bazala bakamarade ya mabe te na baekole esika bakendaka bazala na bakamarade ya malamu abili loba oyo ozo déclarer yango ekolata nzoto yango ezaka prophétie yango ezolata nzoto oyo ozo déclarer yango ezolata nzoto atie ba piège na lolenge nyonso tu po kaka yazwa ba âme po aganyeka ba âme bien aimé. Donc azo sakada lisusu taza coopérer na nzela ya banvoyer na ye ngai na ope le Seigneur atinda biso to gagner ba âme ndeko na nga ozolanda nga combien de âmes yo so gagner combien de âmes yo so gagner le Seigneur atinda biso to gagner ba âme yo combien de âmes et si yo gagner bien aimé dans le Seigneur alobi akotuna nyonso tu wana akotuna yango alobi na ngai na tango tozo bonde na ba prière na biso to kangaka tous les 4 coins cardinaux. Tolobara que le maître, qu'il domine, qu'il règne, le maître a sa place dans tous les 4 coins cardinaux, yenda régner, yenda dominer. Yenda sa place, a sa tous les 4 coins cardinaux à dominer, à régner, bien aimé. A sa contrôle, le Seigneur a sa contrôle. Maintenant tout cela, bo bang et l'autre côté, to banga et l'autre côté. Alors bien dans tout cela, ne craignez point car je suis avec vous. Voilà bien aimé, Ozaki premier message nabiso. Tozo kende na deuxième message nabiso bien aimé. Bien aimé, toi dans le deuxième message, c'est très important makambo esoya. Oh le Seigneur le bel biso. Bien aimé dans le Seigneur a attiré attention nabiso lo banabiso que soki oyoki nzembo moko mati na kati na yo to considérer yango to sosola yango ayebi pourquoi mati si yo nzembo wana soki oyoki nzembo mati yo c'est que ekoza la réponse na yo zwa siko nzembo wana banda kolanda maloba nini elobami na kati ya nzembo wana ekoza la réponse na yo po bia linga lobela eloko moko yango mati si yo nzembo
Donc nzembo oya matisa ki biso avant lobela biso message ezaki mbeka ya mutu ya nzembo papa le moloto oyo ayemba ozali mbeka oyo tobonzeli nzambe. Donc nzembo wana ezaki ya mbeka ya mutuya. Donc le Seigneur Jésus-Christ aza mbeka na mutuya. Est-ce que papa tuninga no question? Est-ce que ngai na yo oyo eza le Seigneur Jésus-Christ atuninga no question? Abi est-ce que ngai na yo tozo reconnaître que le Seigneur Jésus-Christ azali mbeka ya mutuya? Est-ce que ngai na biso toza ko reconnaître que le Seigneur Jésus-Christ a mi pesa mbeka pona ngai na yo? Est-ce que toza conscient na yango? Soki ondeko na ngai ozo reconnaître mais mokili mobimba bazo reconnaître yango te. Abi bazo reconnaître te que ngai na mi pesa mbeka. Ngai na mipesa mbeka ngai mbeka mutu eza ngai le Seigneur Jésus-Christ wana zoloba bongo. Beneme abi awa balingi bazongisa lisusu ba sacrifice ya banyama ebongo mbeka o ngai na mipesa ki. Mbeka o ngai na mibonza boyebi mbeka mutu ezali ngai. Alobi nyama o ba okende kopesa na ba temple wana peuple yanga pe bakokende bele ebele. Abi moyina longoli bino mayele alongoli bino bolingo na ngai. Abi alongoli biso mayele aveugle biso même si ba oyo bayebi makomi keza bongo bakokende kuna bakokende kopesa mbeka wana bakosomba banyama bake kopesa bien-aimé dans le Seigneur. Abi bato wana bakobosa na ke yenda mipesa apesa amipesa ki mbeka ya mutu ya pona biso bien-aimé. Abi tellement ba changer makomi ba bongolisi makomi bien-aimé. Batie oyo ezali ko sepelisa bango vérité bazwi ba bombi bazwi lokuta babimisi. Bazo sala oyo ezali ko sepelisa mokili. Oyo siko ezalo lobela partir ba pasteur. Ba pasteur bazo sala oyo zo sepelisa mokili. Bazo teya mateya oyo alingi aponi mateya oyo alingi oyo ko sepelisa mokili. Po ba pesa soki mabonza po azwa quelque chose. Donc bazo sala oyo bango balingi bien-aimé dans le Seigneur. Bazo sala lisusu volonté ya le Seigneur Jésus-Christ te. Abi pote biso batu tolingi mokili ta eza lisusu te. Alobi na mokili na biso ndenge ezokendelele. Na mipepe oyo ezali ya baguerre oyo. Siko banyama oyo bango bakozwa ekouta wapi. Bien-aimé, naza ko attirer attention na bino awa. Le Seigneur alobi boy oya ko contribuer ne loko wana ke lobi kuna yoki kuna bakomi ko sala ko kende ko pesa offrande ya banyama. Yo poke osomi nyama ke ko pesa mbeka offrande. Alobi oya ko contribuer ne loko wana asali abomination na misu na ngai. Abomination totale, il y aura pas de pardon, pas de pardon, pas de pardon. Abi soki nga na lelo tozolala toyeba ke se bandaki deja ezosalema deja. Alobi totala na Jérusalem nungu ese bandaki deja na Jérusalem. Donc makambo yango ese bandi wapi na Jérusalem bien-aimé. Le Seigneur Jésus-Christ alobi eza accomplissement ya parole na ye. Pona kolakisa biso ke temps eza lisusu te ndeko na ngai. Yo nanu obongisi bomoi na oteyeba ke temps eza lisusu te. Kolinga te esi prendre yo. Ou enlèvement, ou liwa esi prendre yo ke bongisi bo moina ote. Ezala passe maka, c'est fini pour toi, ça sera fini. Le Seigneur Jésus-Christ alobi, mbeka mususu azate, bo belengai na mipesa po na bino. A mipesa po na ngai na yo bien-aimé, a futa nyongo, o mutu moko takuka ko futa. A payer le prix, o ye moko a merita ki yangote. Aleka na betape wana na humiliation wana na kosambwa ya modèle wana amerita ki yango te. Bien-aimé, le Seigneur Jésus-Christ ayoko lakisa nga ndenge atikalaki ni kote wana balobela ngo te, mais le Seigneur Jésus-Christ atikala ni babenda nini oyo babenda ye nini o mokaba wana bande kolata nini babenga ngo nini oyo lingwanda babenje lingwanda koto babenje lingwanda koto kuna babenje atikali ni soni
akomaki na niveau na futaki nyongo nyonso tu afutaki mpo na ngai na yo andimaki yango mpo na ngai na yo bien-aimé alobi c'est moi le seul et l'unique qui était trouvé digne d'ouvrir les livres et d'en rompre les sceaux bien-aimé Apocalypse 5 Apocalypse 5 soki tokoki kotanga yango bien-aimé dans le Seigneur rapidement tana biso eza mingi te Bible elobi Apocalypse 5 verset 1 totangi na kombo na Yesu Bible elobi puis j'ai vu dans la main droite de celui qui était assis sur le trône un livre écrit en dedans et en dehors zélé de 7 sceaux. Et j'ai vu un ange puissant qui criait d'une voix forte. Qui est digne d'ouvrir les livres et de remplir les sceaux? Ah, bazo luka nani aza digne ya ouvrir livre oyo. Père corrompre baso oyo bien-aimé. Bible Robina 3. Et personne dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre, ne pu ouvrir les livres, ni de les regarder. Bible Robina biso, personne dans les cieux, sur la terre, sous la terre, ne pu trouver digne d'ouvrir ces livres, bien-aimés. Mutu moko ta trouva ki digne ya kotala yango na likolo na mabele pe na se mabele. Mutu moko te se trouva ki digne pour la même livre oyo, livre à lamentation, livre à passe, livre à humiliation, livre à douleur, oya ndima qui a porté, mutu moko ta se trouva ki digne. Mutu moko ta zala kite, azala kita mona na kite, partout, azala kite, même na likolo, même ba ange, bazala kite, bandima ki angote, baboya ki, mutu moko ta zala ki digne, bien-aimé. Bible lobi, na 4, et je plairai beaucoup, l'ange plairait beaucoup, de ce que personne ne fit trouver digne d'ouvrir les livres ni de les regarder. 5 et l'un des vieillards me dit, ne pleure point, voici les lions de la tribu de Juda, les rejetons de David, a vaincu pour ouvrir les livres et ces 7 sceaux. Bien aimé, il y avait un seul homme, l'homme de Galilée. Oh, l'agneau immolé qui a été trouvé digne d'ouvrir ses livres. Abikaka yemo kwa se trouva kili le digne mutu mususu te. Bible bien-aimé boko kita boko suka ti na 14. 5 premier verset ti na 14 bien-aimé je vous en supplie tanga yango o comprendre makomi o malamu ko sunga ngai na yo à cause ya temps nanga na suki wana. Abi c'est moi seul mutu mususu te c'est moi seul. Bien-aimé, papa, le Seigneur Jésus-Christ a lobi, to tanga kama komi, Jean a pleuré. Ba mona ki mutu mususu te, et ça la kingai, moi, je me suis trouvé digne. Abi, c'était moi qui s'est donné pour vos péchés. C'était moi qui s'est donné pour vos péchés. Abisko, oh yo, ya salaki. Bon, oh, sko baza ko préparer mbeka. Oh, ba pesa ya ba nyama. Abi, c'est une abomination totale. Et ça, abomination, ya kozwali susu ba nyama, tandis que Jésus-Christ, il a tout fait, yakomaki nyama, ba salaki nyonso tout. Akomaki mbeka, pona ngai na yo. Ale bozwa susu mbeka, neza kwa to nié, oh Jésus-Christ a salaki, l'œuvre de la croix, oh ya salaki, to nié yango, to ke kozwa susu nyama mususu, toke kopesa bien-aimé abi soki tosali bongo eza abomination liboso na ye. Abi eza abomination totale, abomination. Abi bato bazosala bongo bakanisi ke batondi baza ba o batondi na bo centre ebele bango bazosala bongo mpo batondi na bo centre ebele, or que c'est l'abomination. Baza ko faire voir que bango nde ba respectaka ba principe bazo respecte mieux que biso. Abi bango pe babungisi pepe na ye, bien-aimé dans le Seigneur. Abi mbeka mususu azate pe akotikalaka kozala te. Nga na mipesa po na bino, po na bomoi na bino. Na mipesa mbeka. Soki natali souffrance na mona. Alobi
na souffrance oyo ya monaki nani na kati na biso akokaki kondima souffrance wana meme bapapa na biso banga baloba na obota nanga mwana mosusu yo kende na oso kokende nakosala yango te mpo na yo nakosala yango te papa na ngai na yo alingaka aloba bongo yalobi nani na kati na ngai na yo bien alingaki andima souffrance oyo le Seigneur Jésus-Christ andimaki nani soki na ta wana na likolo mutu amonanaki te na se ya mai mutu amonanaki te na mabele amonanaki te sikoyo na ta na biso oyo nani yango alingaki andima yango nani bien-aimé lelo tokomi awa le Seigneur abandi kolela vraiment aleli abiki qui s'est trouvé digne tona nango akondima peuple ingrat le Seigneur amoni ke toza ba ingrat bien-aimé toza ba ingrat po tozokoka même pas ko reconnaître koloba ta merci na musala osalaki na ekulusu arachetaki ngai na yo arachete peuple ya mokili mobimba masumu ngai na yo amemi humiliation amemi balia famille amemi alibera ngai na yo bien-aimé abiki me tokoka ko reconnaître yango te yango Bible elobi na Isaïe 53 qui a reconnu les bras de l'Éternel, qui a cru à ce qui nous a été annoncé. Ti lelo ezala na bato bandimate que Jésus-Christ akufela ngano na ekulusu. Ti lelo ezala bato bako ko reconnaître misala na ya sala ki na ekulusu te. Peuple ingrat, toza ba ingrat tellement vraiment. Abi, j'ai tout subi pour vous. Asibi nyonso tu po nanga na yo mais tokokaka ko reconnaître te kolobata merci na mutu apesi ngano bomoi kolobata merci na mutu alongoli ngano lisumu apesi nga accès lelo ngano ya accès to benga mambona mbana nzambe nyonso tu tozui toza kwa nié yango. Abi, j'ai tout subi, ce n'était pas facile bien-aimé. Le Seigneur Jésus-Christ a dit ce n'était pas facile, mais il a accepté pour l'amour, pour notre amour. À cause que bande kolinga ngai na yo, à cause ya bolingo azala ngo envers ngai na yo, ayango accepta nyonso tu po na bolingo oyo azala ngo envers ngai na yo. Et bon retour ce ko ya ngai na yo eza nini? Qui ingratitude, to reconnaissance. Bien-aimé, ezo senga na biso tozwa connaissance ya makambo tozosala. Tozwa connaissance ya makambo ya Nzambe. Yo oza kwa nier que Jésus-Christ nous a racheté, que Jésus-Christ a Nzambe, que Jésus-Christ est notre sauveur. Bien-aimé, c'est maintenant là. Faut reconnaître yango. Parce que Bible lobi, nul ne peut passer au Père sans passer par moi. Donc, il a mutu moko te leke pa Nzambe sans qu'il a passé par le Seigneur Jésus-Christ. Donc le Seigneur Jésus-Christ, il est le chemin, la vie et la vérité. Et azali nzela oyo komemangai na yo bien-aimé. Donc ko échapper te, ko sauter te pour nzela musu ezate soki nzela Seigneur Jésus-Christ te. Yo ozo courir derrière banzamba mo ya mwindu soki ya mwindu soki makambo bimela wapi na yeba te. O nzamba mwindu, o nzamba mindele, qui vous a dit nzamba mwindu azali nzamba mindele aza. Bien-aimé, totika biloko na distraction. To bima na kata distraction wana. Mutu moko atikala komona nzamba azate. Nzamba mwindu azate apembe pe azate. Il est Dieu pour nous tous, bien-aimés. Bible lobi na 5a, na Apocalypse a na verset na 5. Bible lobi bien-aimé, n'Apocalypse 5 verset 9 lobi. Et tu as racheté pour Dieu par ton sang des hommes de toute tribu, de toute langue, de tout peuple et de toute nation. C'est le Seigneur Jésus-Christ qui nous a rachetés nous tous. Toza ko appartenir
na le Seigneur Jésus-Christ parce que afuta nyongo, afuta pri makila na ye po asomba ngai na yo. Nzambe siko oyo ezokumisa wana ya noir wana oyo lokota super wapi na ye barate. Asomba nini afuta nini pona ya se révéla même pas, alobaka même pas. Mais aux autres tout à tolo, on nzamba africain, on nzamba mindele qui vous a dit ça sortait dans l'ignorance. Kotika na kati ya ignorance na yo tende konanga. Luko yeba le véritable Dieu. Oya futa pesa pri o muto mokela koka kondima te. Oya sala makambo mutu mauta ko sala yango. To reconnaître. Yango alobi moni ke ingratitude yango yo. To komi ko courir dans ba o biso to so mona na mokili. Nyonso tu toza bikelamu na ye. Ya za nzambe na biso ye mutakela biso siko to koma so ba nzambe ndenge nini. Bien aimé, force et sagesse na biso ça les renouveler. Notre intelligence doit être renouvelée. To renouveler l'intelligence na biso to réfléchir malam. Le Seigneur Jésus-Christ a bien dit ma ki bongo po biso to se trouver digne ya kozala accepter pa ya papa na sinon te to ngato zala accepter te. To ngato za na espoir te ya kokota bokonzi ya likolo. To ngato za na espoir te ya kokende ko se reposer na le ya royaume na ye to kokota na kati ya royaume. To ngato za na accepter. Donc Seigneur ka Jésus-Christ a mi pesa bongo akufa pona ngana yo poto zwa accès wana. Abi oh j'ai mal to uzogisaka mutema na ye tozolelisaka ye kaka ye muto esalela na ye bele pona biso tozokontinue kaka kolelisa ye. Abi j'ai mal. Le Seigneur Jésus alobi, ils ont des bibles, mais c'est pour orner leur table de prédication. Donc, bazui bible, poser on le colla la table na bango la prédication juste pour poser kaka bon na ka bafongoli bible. Mais en réalité, abi basa na nzambe wana bazwa ko baza sous conduire na esprit na été. Ils ne sont plus conduits par mon esprit. Ils choisissent de ce qui leur plaît pour enseigner à mon peuple. Pour continuer à les égarer. Au monde yango bien aimé. Donc basali na nzambe baso pona ba bloko oni ba ko tangisa biso ba ko lakisa biso pour ba continuer ko garer biso lisusu bien ba fina biso lisusu bien ba péché biso lisusu bien ba tia lisusu barrière bien pour tout le monde bokonza likolo te. Est-ce que le Seigneur alobi mais vous ne soyez pas comme eux. Ngai na yo bien aimé, o tozala moi conscience amukeke, tozo reconnaître, toza lokola bangote. Tosala pe lokola bangote. Alobi apesi confiance na ye pa ina biso. Apesi ngai na yo confiance to décevoir yete. Yango aza ko se révéler liboso na biso aza kolobela ngai na yo bien aimé to décevoir yete. Voilà bien aimé, message qui a passe, il y a douleur. Tous conscience, ngai na yo to demeurer ferme. Papa tielinga no motema, le Seigneur Jésus-Christ a tielinga no motema to garder confiance sur yo. To sa l'effort, to mona kembo oyo ezo zela ngai na yo. To mona sika oyo alobaki kena ke ko bontsela bino sika. Soki ezalaki te na ngai na loba te, na ngai kina lobelo kote, mais na kei na koya kozwa biso. Tomi batela po aya kozwa biso tozala ba miseka bien aimé dans le Seigneur. Sika nzamba pambola biso ba o tozu message oyo to partager yango to considérer yango to tika négligence to bafouer yango te to zonka kade to zota la légère mais to considérer yango sika nzambe apesa biso pe toza déjà éveillé que non ezala makambo ezolinga ekoma ezosenga na nga soki ekomi na agir que na kosala yango te. Na kosala yango te na kopesa mbeka te parce que Jésus-Christ il a tout fait. Sika nzambe apambola biso tokutani à la prochaine. Shalom. La chaîne qui vous édifie.